Ingénieur Jean-Jacques Diabelo, motema ya mama Emerance Zola, 2000 nakoya kozwa. Rachidi Assoumani dit monstre ya ballon Doha 2000. Whisky Ushia le grand monteur 2000 nakoya kozwa. Jérémy Kaniki ya mama Natacha Odia 2000. Bonjour. Nakoya kozwa. Bonjour. Bonjour. Na kati ya inspiration oyo okatanga inspiration. Bonjour. Nabi, excuse, excuse, papa, excuse. Nde namonako mingi na garçon moko MP4. Garçon MP4? Oui, anjoto mikie boye. MP4. Pangi. Pangi. Ya makasi. Bon, yoka, nangi na biso, omoni MP4 wana. Yebisa ye ke eloko aosala wana mobali lokwa ye. Putain! Yoka, awa nga nde naoswana awa. Nazoyoka yo. Yebisa MP4 wana eloko yo osala epa grande sœur na nga, azwaka mobali ya grande sœur na nga, abimisaka ye. So nga nakutani na ye, eza mabe. Okinga, yebisaka ke soki nga di ero nakutani na MP4 wana, eza mabe. Ah papa, boniko ofe na nga nani na nga ndeko na yo wana aza mwana mokie. MP4 nde aza wana, akobimisela motu mobali to mwasi. Osikosani, osilika, osilika, yoyebi kosika ndenge ezalaka. Tala, nakebisi, yebisa MP4 akeba, akeba na biloko osala ya bana mike mike wana. Babia moto abatami aleke na mayele. Yebisa boke moto abatami aleke na mayele. Ndeko. Okopona. Ndeko, komono nani lobi nani di? Oyebanga okenda ngai. L'élève sage se lave en famille. Kende bobongisa na ndako na bino. MP4, Ah bon? Ça n'a rien à voir avec Bon? votre histoire là. Tika MP4 moral evanda kimia, ake baconcentration na ye. Yebisa ye, ake koluka eh, luka. Yok mese, yebisa ye soki nazwi ye na kobukabuka ye lokola biscuit. Hey! Seke alapa ndako wana nde alapa. Hey! Bango alapa ndako wana. Soki nazwi MP4 maboko na kobuke lokola biscuit. Ah! Nayebi so c'est vrai. Oh tonton, oh tonton, oh, na kati obengana boss woman oyo baka monstre parmi les hommes nani. Ah. Eh? Monstre Ah. parmi les atombokaka mabe, mon cher, tika ya betaka bainstrument. Yoka, ndenge na biso boye. Ya betaka instrument. Soki kaka ameki ba na osimze pa capitaine Matondo na Kankokolo. Na Kankokolo, capitaine. Yebisa ye bien. Matondo akokota na mama buzoba te. Donc tika, donc akotuna, donc ah, capitaine Matondo akota mambo te. Ah, akota yango te, eh. Naocompose. Nga deya nakebisi yo, yebisa moningano akeba, akeba. Nazocompose. Ta soki kaka akontinue, akontinue, nga mpe na mobali lokola ye. Zoba pamba. Mokolo kocomprendre makambo oyo etali love. Te, love nini? Comprendre. Love azwaka mobali ya grande sœur na nga, abimisaka ye. Je suis Nde love en train de composer ma chanson. Bino mibale na ye mpe ya bobwa mpe bafu, bafu, oui, bwa bafu, atala ngai nyama. Je donne ma langue au chat, va te faire couillon. Bobo Musuka, Jack Mukok 2000 nakoya kozwa. Moses Kaniki, champion maboko mabe 2000 nakoya kozwa. Komona na mpasi te nde naza awa, ka nde nalalaki lelo. Soki aye te, nakolala lisusu. Donc ngai nakozela ye ti akoya, nasola na ye. Ezalaka te yaya kosala bongo te, oyo eza soni. Ti naza awa, naozela ye. Soki lelo aye te, nakolala ti mokolo akoya. Ngai naza kaka awa. Mia nga de na mesana yo moto omona mambo sika epa na ngai, mambo sika te na mesana na nga déjà. Mwa ata mosu mpe ndenge akie na boye 3 jours, 4 jours, ebongo azongi awa. Na nga de na mesana na ngai, Ramses na comprendre lisusu te so ezani. Mama, eza motema. Oza mwasi, ye akotikaka yo boye te. Okomi on dirait rideau ya ndako. Boni boye? Mibali balingaka kozwa basi ya kimia te mpo na nini, hein? Na ndenge akuti yo te, esimba te. Akoya kokuta nga, aya, nazozela ye. Azwi mpe na telefone, akangi. Akoya kokuta nga, nakokende te, naza awa. Oh, ah, ah, te. Eleka kaka te. En tout cas. Aoya na ye ya koma na ye Jésus ti ngonga oye eyebani te. Supporte kaka so olali lisusu mpo nga na mesana nga de nakoma na kaka rideau ndenge olobi wana. Mama esila ekosimba te eyosimba te aya akuta nga. Comme ça, c'est pas si pour moi pour moi. Nzambe ya ngai. Omoi moto yango akobimisa ya no. Donc garçon oyo ndenge aza wana ata Ramsès abandaki kolia ata alalaki soki ayoki kaka voix ya mwa mobali oyo abimi. Mwa mobali yango nde garçon oyo mwana oyo. Ye wana ozomona wana ozomona okota wana donc ndenge aye wana aye kozwa nde Ramsès bakende. Donc tolo bakomi donc mukala donc akomi camarade ya yaya soki aye ya. Mère mokonzi ya mama. Bonjour, bonjour mère. Ga pote mère. Atika yo. Mère akanga, mère afandela. Baz. Eh. Tindi tanda tindi. Donc nayeba te so mwa mobali ezalaka nini oye kosana oye kozwa ye olingi oyo osala semblant ke oyebi place Ramsès aza te na minute oyo. Ah, te mère na ndenge mabe te nayaka mpo vele oyebisaki ngai nakoma matinal nabenda plan moko boye nakota nango yango natuna mbe veza eh, yo ongi osakana na biso viaza viaza yo nde mai na elobi ti omoni yo kosakana na bato te kosakana na bato te kanga mbanga viayaki te nini yo nde bima na ye tala omoni baventure oyo ozolinga osala na ndako ngai nakosukisa yo Oyoki nga? Yo su nani? Nga moto. Wana akei te. Ba, mère, est-ce yo vraiment ntango nga nayaka yo sola na nga boye nde mais yo eh, yo sola na ngai. Akei wana ngebisa na nga. Eh? Na ndako ya na nga. Akei yo. Bayebaka ndako koyamba bapaya. Kanga mbanga bima kende. Kende. Ah. Chez yo te. Naye na ndako na yo. Ozwa mpe makolo na ngai te 15 jours naye na ndako na yo. Yo bima. Ah, oa gentil te. Ti mokolo nyonso akoya akokuta nga. Oa gentil te. Bima kende kende oyebisa ye. Nini yango? Tala. Nini? Ye azali kosimba na nzoto garçon. Oh, te mais na ye na kosimba na nzoto. Nakotikala mpe kotia makolo na ndako no te. Oh ndako na yo te mère. Yebisa ye te. Mère talisa ye langue. Mère talisa ye langue. 4 ngano tosala maseki. Ah mère. Te na tuni ngano tosala maseki. Maine. Ça va. Moto oyo oyela awa eh, aza te. Ah, mère. Donc lokwa aza te, bima sikoyo okende. Omoni te mère, mère alobi na akei. Avant na tomboka, bima kende. Merci mère. Omoni te mère alobi na akei. Yo ata ndete eh, ne. Tala, nga ba omoni ngai, ngai na moto ya ba substance. Nyama. Eh? Yo shege yo. Eh. Na olando te shege. Oh, nga na moto ya ba substance. Tala, tia monoko awa. Yo kutana nga. Yo yo no abwe. Oa moto ya babufu yo vraimen yo omoni bino zela ndako na yo kozala ndako ya kitoko boye yo vraimen ese nga vana nakoya mpe na ndako na omona nzela olala na nzela yo na wenze nyama shege kende kaka de kule yodo shege eh, yodo sambwe eh, ona babe na ngai mpe nga msese olobaloba luka. Eh, mama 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 mama. Nayebi te so Ramses akenda kolokota eloko wapi. Naza awa. Aya kokuta nga awa naza awa. Eh! Ya moso amoni présence ya garçon nazanga na maloba oloba. Otikaka ye akota na lupango mpo ya nini? Akotaka te. Kokotaka ye awa te. Bazela na Ebo ya na déjà pesa privilège ya koya awa. Nga na oloba nini? Mama eza ndako na yo. Yo nde mwasi. Ah! Mama, soki olobi mingi eh, omwa moto ao changer te, eza pasi pona Ramses. Nayebi te soki Ramses ako changeaka. Zala na kimia esila makambo nyonso esila nga naza awa ekosila. Hmm. Pasi eh. Bon, aza kanda oyoki bayokisi biso kuna kati ya ndako kuna mikolo na grand frère kaka boye atiki ndako ça fait déjà une semaine yango azomonana te ndeko na nayebi te ndenge nini yango nzambe asalela nazopese batoli nazoyebise ndenge nyonso to azoyokela ngai te ata yo moko. Mais na ndako kuna nga ayoki mama alobi 3 semaines koto yo olobi une semaine. Eh pardon 3 semaines donc ça fait déjà 3 semaines yango atiki ndako ake kovanda su epa mwasi wana auti Angola wana ata yo moko. Donc nameki koyebisa grand frère nameki kotalisa grand frère vie mwa mobali kodépendre trop trop na, na bana basi kosala bien te mpo wana kiboya talaka ya nanga mpo akiboya ye komonana te. Faut azala mobali liboso ya mwasi. Tala kaka azolinga oyokela nga te. Alingi kaka kokepa mwasi wana so tilisi awuti Angola wana. Tilisi. To grand pays ndenge aza boye, c'est que grand pays aza epa Tilisi. Tilisi oyeba nga. Tilisi oyeba nga. Yoka Noela. Eza te soki olingi okende kuna to bandi obanda okende na ndenge bashosho nde ozala te oza mwasi zala mwa tendresse ezala ata ntango ozotuna likambo tozosala na grand frère aza ndeko na ngai na olinga te peut-être elo malgré to azosala mabe eloko mwa boye eyela ye to mpe bobanda kobeba na bino. Jonathan wa mwa mwasi te wa mwa mobali soki oyebaki mpasi oyo esalaka mwasi oza na mobali na ye mpe mobali akeye pa mwasi mosusu sans reconnaître que aza na mwasi moko boye bazalaka na ye ke ata kobenga ata na telefone te. Noela naza boye, grand pays obenga te tinga mona longoli makolo na nga banda na ndako na biso ti naye kotala awa naye mpo na ntina. Donc namoni grand pays akomi osaka nanga, mais grand pays boyebanga bango mibali na Tilisi. Donc Tilisi kindumba na auti kosala na Angola, maladi oyo azwi yango alingaki apesa pa grand pays, mais ayebaki oyo oluka osilisa ngo. Te, nazo comprendre Noela, mais yo mo olobi kaka auti Angola, banzela natambolaki. Donc nakosenga otake mwasi nolingaki mingi ere mwa mpo tia grand frère na mabondeli, mpo nazo comprendre te esprit nini yango naye te mwasi adomine to atie ye so wapi yango. Il faut osala ata na mabondeli, osambela mpo na ye. Ok Jonathan, nayoki problème eza te, zonga no na ndako fanda, mais ngai nayebi kote nini naza Tilisi na grand pays. Yebisa mama. Ok. Lobika. Mibatela Noela, kosala batrouble te. Nayebi elo na osala. Grand pays, grand pays. Grand frère. La verdure, ah ye wana ntango banopesa ye barapport na wana, pardon, nalingi na okotisa na makambo wana te. Namoni kutu nayoki kanda moi matinga. Nalingi na mambo wana te, pardon. Donc naosengo mpena pardon, tianga mpena libanda, mpo soki akombo nanga ekoti na kati tour oyo ntango akende un mois lokola ye boye, na profite ata komona ye na mwa jour ya lelo oyo. Nazoya biso mambo ya solo, oseka te. Kanda naza nango ekomosilanga, tika nanga ndenge aye boye, nalobela ye kaka nde naza boye, naseka mingi te mpo naoya bosana na biloko mosusu na ngai nalobela ye. Ramses pe nayebi te soki eza koloka, soki balesi eloko to soki eza nini. Ramses azalaka boye te. Elekela nga kaka. Ya na bino achange, achange totalement, nazoyeba te so eza nini. Merci vraiment. Donc so achange te, ezalaka pasi. Eh, olia biloko atikelaki yo? Nga aleki kala, amona kaka onimba nga alie na nga. Oyesinga waki banda lobi. Naki depuis lobi na 11 heures ya. Depuis lobi na 11 heures, yango ozoloba ngo ndenge na décision likambo eza. Donc ezolekela nga nde depuis lobi na 11 heures naza awa ti lelo na 11 heures. Yaya, vraiment olalaki wapi? Outi wapi? Donc nazoyeba te mosala, donc nazoyeba te yaya, naoyeba te depuis lobi vraiment. Soso, bienvenue. Yaya, tikanga nalobela yo, pardon hein? Nayebi so na likambo oyo eselekeli nga, epesi nga na pasi na soni ya kosala ke tofandi wana, namona mwa garçon moko boye. Yaya, nayoka garçon na obenge shege o na obenga ye fazer obe na obenge nani, aya awa, aya kope bazobisanga babi garçon wana soki ya ye omona yo obimi na garçon na boke. Yebisi yo wana, bayebisi yo? Bayebisi ngai yaya, bayebisi nga. Yaya, na oregretter makasi soki vraiment yo na nde nayebeli yo yaya na ngai oyo ngai na bandi obetela tolo, lelo okóma na comportement okomi nango. Yaya, ezopesa nga mpasi na ndenge vraiment nayebeli yo yaya na ngai, na nde nayebeli yo. Lelo yaya, okóma otie mwana bato na ndako, osalaka okokende libanda, osali ba 3 jours, 4 jours, ozongaka ndako te. Yaya, nazoyeba te okendaka wapi, donc olalaka wapi, nazoyeba. Donc nde omona ngai ya tinde namoni yo boye, nakoma ozanga na maloba koyebisa yo. Donc wana ye nde ayebisi yo, wana ye nde ayebisi yo? Mais nga mwana namonaki yango, nalalaki awa. Ah. Ntanga ndeko mbo oyebi kombo na nga te. Siko mpo nga naloba Ines nde nakobanga kombo Ines, ah? Yaya, yaya, tika libanda makambo. Non, tika yo ozalaka awa te, ozalaka awa te. Oyebi ndenge nini ke mwana wana moke ngai nabimaka, natambolaka na ye? To nalalaki nalalaka libanda mikolo ebele. Oyebeli yango wana? Yaya soki ozoyeba te kaka mwana wana ya mokie oyo otambolaka na ye nde ye nde azopanza sango bato nyonso bazoyeba tolala na ndako te onyokolaka mwasi na yo nyonso wana kaka mwana wana ya mokie wana obimaka na ye nde aloba yango. Yo okoti na ndako oyo okuti ke banyokolaka ye? Okuti provision na ndako te? TV eza te? Yaya provision nde nini? Radio eza te? Television to radio eza nini comme na Ramsès? Eh, eza nini yango ko papa? Ta lumière. Ntango mosusu mpo omona nga nalati bijou, nalati bilamba na tambo, bomoni nga boye, toyebi ke mwasi azo vivre bien na kati ya ndako na lokuta mama. Super to biloko olia yango te moto ezangisa ye fe efandisa nga kimia na kati ya ndako ya Ramsès. Eh, mpo nasala assemblée ya makambo mosusu. Mais biloko basi bazoluka yango wana. Biloko basi bazoluka nga na kolia yo. Nga na kolia yo. Oh, si makambo yango yango to nazotala na théâtre mo ezoleka soki ya lbg soki lbg mobali akipaka mwasi te yango oyo ti sikoyo okolia nga na ndenge nini provision na ndako eza te? Garçon aza na raison na ye ya osala nini ya osala théâtre wana. Nalandi théâtre wana nga moko dans makambo ezoleka na kati ya ndako na nga nde yango wana ezoleka na théâtre wana. Bonjour. Bonjour. Bon appétit. Bonjour, excusez, hein. Nazoluka Tilisi. Luka Tilisi? Oui. Problème? Non, problème tiens luka. Yango wana nazwi telefone kutu nazobenga camarade na ye Ritz Banyele mpo natuna soki alalaki kuna to ndeni mpo telefone na ye ezoleka te. Nayebi te problème ezali. Ok, problème eza te soki ayebisa ye mobali maîtrise nayaki koluka ye po depuis akenda Angola. Nani? Mobali na maîtrise. Mobali na ye? Oui, depuis akenda Angola azongi akoma na ndako na motema moko ya na famille ezalaka te. Aza mwasi na nga ndako. Avoyage akenda Angola azongi. Faut koma na ndako après aya famille après. Soki yo noko soki nani nayeba te ngai mobali na ye maîtrise na ndako esika azalaki avant akende Angola. Soki eleki nayebisa ye maîtrise ayaki awa. Ela. Tala. Oyebi ke boza na basentiment moko baje na kini yo oya koluka tilisi mama mwana na nga. Tisa bota jour nini? Ah, Nzambe na ngai. Pe na mwa nini? Yo osali mikolo combien na tilisi? Tisa mwasi na ngai ndako. Abimi na ndako avoyage ake Angola. Mais baesenga oui azongi aza wana baexplike na ye ti awa esika azali. Esenga aza na famille na ntango famille ntango yo leki na ye. Tala. Mon frère. Oh non, non. Te, yoka na yoka na yebisa yo. Osima te, non, osima te. Nasimba yo te. Osima te. Yoka na yebisa yo. Ozokotisa makolo na yo mibale piato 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 eluka mwasi na ngai na ndako oyo ya ngai. Mpe mwasi na ngai alali na ndako te. Yo olalisi mwasi na ngai libanda, osala ba jeu na oyo ya salite, oya koyeba soki ngai esprit na ngai eza ndenge nini, monsieur. Okangami. Po ndenge naza boye nazobenga Alain Katumbi Akalwana. Ayebisa ko baya bakangela ngai yo tosamba na yo mwasi ya libala. Okozali koluka mwasi ya libala na ndako na ye. Eh, monsieur Zela, obala jour ni pe heure ni obala kilisi. Pesa ngai yokanga nga. Ngai na tilisi tosali ba 56e année ngo tokenda nga na ye. Famille mobimba bayebi, quartier mobimba bayebi, mwasi na ngai ya bomwana. Tilisi soki toswani moke ake congé epai noko na bango na bangola omona 6 mois. 5 mois ya koswana. Aza ya ndako na nga. Après 6 mois aza ndako avançaki Angola tilisi. Mwasi na ngai ndako. Yo bali mwasi 6 mois olobi mwasi na yo ebongo nga sikoyo moto ya 5 ans na olobani. Même liasi yango te tisa bongo alasi papa abala te tisa aza mwasi na ngai oki yango soki ayesa mobali na yaki awa mete luka esili oki yango. Tala tobomana te yo vandaka wapi? Ayebi ndako na ngai alasi ndako na ngai ayebi yango. Tilisi mwasi na yo tilisi oyo ya nga mais tilisi ntango azonga na ndako oyo oyo nga nakosala ye na vie na ye akokamwa akolala libanda ayela nga mpe baja salite oya kotuna soki ndenge nini na comprendre bino bima kende. Silisi oyo oyo ya ngai pena oyo ngai nafandisaki na kati ya ndako awa abimaka na yo. Non mais si na genre terre débat yoki ah genre débat tout yoki. Tala. Mais est-ce que soka yesa yo mais si zaki awa esili. Esili mon frère. Oka pourquoi? Oka pourquoi esili? Viens le relia. Ce genre mbalo kinga. Oh ça c'est Tanda ezokende ete mpo na costume alati oyo to nini? Tilis, Tilis, yango mona mwasi bofandi na mwasi na ndako, mwasi asololaka nanga kaka na moma oyo naza na pongi makasi. Mwasi abien te, alinga ata bosola na sa pongi mpo akosaka oke tosololaki boye. Tilis na ndako oyo, Tilis alali libanda. Yaya. Nga nakosala tout bakanga biso TV na bino wana mpo namoni ba théâtre ezoleka na biso TV na bino wana on dirait ekomi kosala bino babiloko moko ndenge obela maboma. Tala Ramses kokanisa te ke soki ozolaitisa mwasi to ozolesa mwasi to ozosalela ye nyonso tu ya malamu nde ozo rendre ye heureuse eloko te papa. Kolia kolata yango eza libala te. Oyoki nde bato balobaka ke oh, bolingo etambola na mbongo toboyi na biso te mais pa na ngai Ines naa na posa na yo pe nalali na mbeto nalamuki na moni yo nalamuki na ntongo nalingaki place pe nabeti pe to na moni yo nalati pe kitoko na moni pe mobali ayebisangaki ah mama lelo olati bien eyosala nga pe bien ba compliment wana nyonso nao nga ndopesa nga yango. Donc nga nazalaka na ndako te? Te ozala na ndako na okosela. Donc oyo olobi nde yango wana ke nga nazalaka na ndako te? Te lobaki nga nazalaka na ndako te. Yaya changer. Lobaki nazalaka na ndako te mpo nazala na ndako te. Nabe mambo wana okota te na comporte so na kotela kutu nini. Sikoyo yo oyaki kotala bato yo mpe lisusu la verdi oyaki kotala bato to oyaki kojuge makambo na ndako ya bato. Te yaya naye kojuge te nga mpe naza na libala oyo ozosala mwana bato nga so basali nga ngo oyo osepela nango oye na ndako na nga okomi boye okuti mobali na nga kenda alala na ndako tasala boye yo osepela nango yaya mais ezala mpe na place na nga nga mpe na mwasi ya libala oh. Sikoyo ti oyo olala epa na nga bilolo ayebaki kolala epa na nga ayebi mpo nga nayebisaki nga naki osisa makambo ezoleka ndako ya ya na nga. Donc oyaki banda lobi ofandi no ti 11 heures po akozela nga. Tozobenga na telefone ozwi telefone okangi yaya so ozalaki biso bando osali so nini naoyeba pe te nazalaki na bando ozelo ti heure nyonso oya yaya il faut changer yaya boye te eza soni nakomoyoka na soni na soni na soni. Donc ina changer natikaka mbongo esu na ndako te nalatisaka bango lisusu te naboma ba TV biloko nyonso na changer na bongo te mais nyonso basala yango sikoyo eloko nini? Oza mwa moke te mwasi mpe azala na mposa mobali na ye. Oh, mais ngai nazali ti. Yo eza depuis kende depuis lobi. Ozoya lelo. Nde ozala kutu na ondima ah te yaya. Sikoyo ba mission de service tokendaka ba 1 mois 2 mois. 5 ans, 3 ans. Nayoka te. Namonaka mutu alingi akende mission de service osala ina. Ok na mwasi na ye. Yo sikoyo okende ina otiki mwasi na otika ye na nani? Yaya boye te. Ramses mission de service ya elo mosusu hein. Kokende pe musala okei na tongo ozongi na pokwa ya elo mosusu. Kofandaka pe na ndaku na famille na yo eh pe eloko mususu. Tala nawuti koya boluka bo embrouiller nga te epesa nga kanda nayebi te soki nakokende wapi to na confinement. Oh olingi ozua raison te papa. Toza na confinement. Mais ba mibali misusu bafandi na ndaku na basi na bango tozo mona ba video ba baninga bazo tindaka. Eza pe kutu temps ya bien makambo wana ndenge eyaki po ke bato mosusu pe bazonga na ba bolingo na bango ndenge ezalaki na kati ya ndako mais ya yo ezalaka te. Nazokamwa vraiment. Naokamwa Ya yo ezalaka te. En tout cas soki ozalaki pe na numero ya nani ya soki ya LBG na ngai nabenga ye ya president ya, ya, ya theatre wana tolandaka wana na ngai pe na felicite non eloko oyo otie na television wana te po makambo oyo ezoleka na pièce wana nde yango ezoleka awa ti oyo to nabimisa mama mosusu ya chambre libanda ah. Yaya mpo na ngai nalingi naloba nazelaki yo depuis lobi namona yo na oyo nazoyoka na confirme yango eza ya solo mpo na nga nakeyi na yaya boye te boye te boye te boye te vraiment mpo na nga nasuki awa nalinga vraiment namona yo ti heure okoya na makambo nyonso ya mandoka vraiment nandimi eza ya solo mais yaya esimba te. Ça va malamu, bolamu na nga nde bomoni yango mabe. Nasala nyonso nasepelisa mwasi mais mwasi azondima ngai te. Yango baloba me Bobila dawa ndima Mobutu te. Etikali mpe tokoyoka mpe mama Olive Lembe mpe akondima papa Kabila te. C'est ça. Lokola Bobila dawa 32 ans ndima Mobutu te ke asala eloko te. Hmm? Joseph osalanga nini? Joseph osalanga nini? Andima te. Ndenge mpe tokoyoka moko mosusu mpe mama Olive Lembe mpe akoloba mpe kaka Joseph osalanga ah ba Joseph yango bango na bango kaka. Bokondima biso ba Joseph te. Bokondima biso ba Joseph te. Bolamu nyonso biso ba Joseph tosalaka. marié, ça va? C'est-à-dire? Oza marié? Eh. Yani. So olingi opesa nga mbote ya problème. Ah, na ndako na kuna. Na moni mobali. Oti na ndako na nga? Mais oui, ndako na yo. Na ndeni? Oui, na luka yo. Eh, mobali na singolo ya ndako te. Eh. So babetaki yo kuna na ndako na nga. Eh, babetaki kuna osele te. Eza na bolingo ti, oui. Oyebi yo kamwisa nga des fois. Eh. Donc osepeli na ondimi na yo so babeta yo oyebi na bato ya lopango wana te. Eh. Oyebi ye mpe modèle azalaka te. Nalingi babetanga mpo na yo. Oza mwasi na ngai. Voyage yango outi yango yango oyo ndako wana mpe mobali apesi mobali ya bongo atoki ndako tokisola. Na ndeni? Kaka nde okuta nga na nzela boye. Oyebi place na okende te, oyebi place na wuti te. Pa alinga mpe na baluki nga na inde inde toke wapi? Nayebi ke oya libanda yoka, nayebi oya libanda toki kasola ndako osilisi. Na na place moko okende na te. Na okende oza mwasi na ngai. Na ndeni? Nga zela esi nga boya yo. Ayakilisi. Nzoka obotela bana kala. Ayesi nga yo oza mama bana yo obota. Sikoyo na nyonso wana esali nini? Obota obomelaki obota. Nzoka nalinga mwasi na bota na ondimaka bongo mais toke to tokosola ndako oza mwasi na esili. Na okei te mpo na lelo bien mpo na sikoyo esimba te. Lelo esimba te. Oui, nazonga ndako. Ozonga eh osaka mobali olingi nga nde wana. Asa devant ngai. Na biboye eh. Tala, kofinga ye te. Tosola mambo ya biso mibale. Yo okotisa na mambo pwani. Yo moni azawa. Toi trois personnes be deux personnes. Ok, ça va na oki. Tema olali banda kenda opema lobi lobi matongo nazo ya ndako tosola. Sota emonana. Toutefois Imba te pwani. Toutefois tobengana. Tobenga te na biso lobi yaka esili ko. Lobi yaka ndako. Biso atro banga les problèmes na banga. Soki bongo te mais kasi kotoki ndako na yo. Félix. Aza mwasi na ngai nakoluka yo kaka ti koya ndako na ngai. Félix. Mwasi na ngai mpe aboya libala kenda. Nakoluka kaka ti na suki ozonga ndako na ngai. Oza mwasi na ngai aboya te. Ah, mwasi na ngai. Ata oyo oyo ozo ekende esila okambo te ezonga ndako eza ya yo. Antilis. Ah. Elongi ya Jesus bokomonaka bokosala mabe. Jesus nuance. Ah, Jesus de nuance. Jesus de nuance te elongi ya Jesus. Nga aza elongi ya Jesus, Jesus de nuance te. Elongi ya Jesus te. Eh, elongi ya Jesus. Elongi ya Jesus. Ouais, nani? Normal. Naomona wako ba méchant mabe. Il faut ça régime. Munene. Elongi ya Jesus. Elongi alinga munene. Okomi munene moko na Samuel ya tende tsuka. Ah, obeti malamu. Obeti obiki elongo domine nga kaka boye. Na ye kutu we pesa nga mbongo Samuel atende atindeli nga tsuka. Atindeli ngai mbongo. Nazobenga ye na cabine. Abe atindeli nga deya mbongo epa na yo. Eh, osisa ngo boye ndenge. Tsuka nani Samuel atende tsuka apesi mbongo. Mais eza kaka ba substance. Na otiko na ba bouffe te. Na otiko na ba bouffe te vraiment. Oko po ozwa pe yodo te. Na motema mabe pe napesi yo kutu boko mobi eza nanu oyo tio okobenda pe na finita na tout esili. Zela zela. Elongi ya Jesus. MP4. Ah, MP4. Yanga ndeko. MP4. Ah, elongi ya Jesus. Abi atindeli ngai 10 $ na 2000 francs. 10 na 2000 francs. Eza nango mais eza. Ezali. Eza nango elongi ya Jesus mais nga na base na yo. Okomprendre? Nga na base na yo. Tango nomoni oye boye. Na sati motema ebebi mpo nalingi nakende bikota mama Hermeline ya papa Messi. Asola mwa lotaka na ndenge ya substance. Oh, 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 meko ya mapenza wana. Eh, ye kutu alakaki nga 20 dollars mais yo lokola 10 dollars nayebi ke ntango nazwa yango naosolola ngai naosolola na mais na minute oyo ye mwa babufu. Tosali boye. Nga lokola nazokende epa Jacques Mokoma. Jacques Mokoma. Na Bobo Musuka. Bobo Musuka. Bobo Musuka aza calme. Ouais, nazoki baza bien, baza bien makasi bango talaka 20 ans ya amitié. Basali bango mbale donc Bobo Musuka na Jacques basali 20 ans ya amitié. Donc yango na kende pe balukela nga mwa chweke po esala nga bien. Yango wana ko ba koumela bongo 20 ans d'amitié. 20 ans d'amitié. Neti ngai na tobeti soki ba Combien d'amitié? Biso oza bana, biso osali kaka soki 6 mois pamba. 6 mois pamba d'amitié. Donc eza nango na ntina te, ya bango kutu nde eleki, ya biso eza. Lokola eza boye. Moyen na 10 dollars wana na 2000 francs. Nga kutu nasengi nanga ebele te o o o. Nga nalobi opesa nga kaka 2000. Yo tika lokola na 10 wana. Yoka, yo benga nanu Deki Ekila. Benga nanu Deki Ekila otuna ye soki mwana wana azalaki kuna. Po ngai moko nauti obenga mwasi ya VF Titenge ya Mami Tabu na Mapenza alobi alekaki kuna te mpo nayeba bisika ye atambolaka yango wana mpo akoya kokosa nga oyo nazalaki epai ya Mami Tabu nga yango nabengaki alobi azalaki kuna te. Ma, papa na nga ata capitaine Mwenza alobi akomi kuna te. Papi Konzi azala. Boni vieux. Silisa akomi kuna te. Ça va. Bonjour. Ça va yebisa whisky ushia na wapi leo. Tiris bima. Na bibi bima libanda. Oh, bongo oh, oh. Ndumba mwasi molaso lastique. Yo saka nanga. Nasaka noni naseni. Pe ozoya na yo na sentiment lokola yo nde mobali outi détachement na poste est-ce que ozozonga mpo nalalaki na ndako. Est-ce que oye na oza na ntongo mpo oya kotala résultat. Hein? Yo outi wapi? Yo nga mpe nga nayebaka yo te okobenga nga mpe te na malebe opesi nga na okiti obandi na kotuna nga nauti wapi nazalaki wapi na explike obandi otomboka soki nde otomboka bonoko explike ndeni misu na pamba ezopesa nga na okanda kaka naloba na detaye misu ezodetaye nini nga mpe outi wapi ozobanga ngai te tiris oza ata papier mouchoir opangusa ata motoki po ebungisa ata indice oye place na outi te grand mpe oye makambo nakutani nango te ye makambo nakutani nango na journal alobi ye makambo nakutani nango grand oyo esalaki olala eh? libanda mais oui il faut kotuna il faut koyeba grand pays okutani na bazokanga mwana semi yo yango embouteillage ne ezio na nzela to okutani na nini yebisanga na ah oleki baleve ngai na kote nini baleva bato na kote nini Natemi na arret de bus nazozela taxi. Natemisi taxi pe bien. Garçon moko na chauffeur na mati pe papa. Nzoka nde voiture ya bato mabe. Ba leve nga koto ko baboti nga kutu na oyeba te tonton moko nde moto asungi ngai ti ti kutu omoni nga nayeba ekumisaka Nzambe grand. Te. Kumisa Nzambe. Te. Ah, na ba beauté. Nyonso otiaki ezali bazwi saki batiki miyibi yango baza bien soki bato yango baloba ba change yo yebi te ah. Nzambe so aza na ngambu no ba change na bango. Tala tilis Nzambe po atika kanda baseka ba Abraham soki te makisi loka moto puka ndo na mama otumbami. Ah obi nini? Ouais nalobi opesa nga 10 dollars et napesa nga 2000 francs yo ozwa 10 dollars wana. Ah, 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 2000 francs naza nango besoin vraiment nasala yango makambo moko boye oyo eza très important. Nayebi ke na 2000 francs wana oza cope na biso natindaki yo mais nga nakobakisela yo na 10 dollars wana ozwi nga na 2000 francs nazwi nasala yango makambo wana yango très donc très capital so nazwi yango so nasilisi après nakobakisela yo ata oyo etikalaka mais ngai naposa 2000 francs yo ozwa no 10 dollars nakobakisela yo. Donc ngai nazwa 10 dollars yo ozwa 2000 francs elongi ya Jésus. Esa yo vraiment yo vraiment normal o comprendre makambo ozoloba. Non naza su nalango ete kaka tafu na mele ane nalango ete na biso naza eza ya solo zwa 10 dollars bon ya mosusu namoni nga ngai nalinga kopartage kolinga kozala clair kozala vie claire donc nayebisi yo 2000 oyo nazwi osala yango makambo eza très urgent très urgent très urgent très urgent donc yo nakobakisela yo yo oza motu na nga nakobakisela yo. Jésus yo vraiment nayebi te so okopo ndeni 10. 10 dollars nde eza ebele. Tala zoba oyo ntango baparent baofuta baopesa mbongo ke classe kaka kokoyo tetaka mama dame 2000 francs na 10 oza liboma omoni ah yo liboma nayebi pesa ah, ah, nayebi te nayebi te mp4 nayebi te nayebi te tozala na incompréhensible tala kolinga te ezala tindi tondo tindi. Yo nde okolinga okomisa yango tindi tondo tindi mpo oza zoba. Ba parents ntango bafuta biso ba ntshiki ya ata yo moko 10 na 2000. Ngai nalobi pesa nga 2000. Nayebi ke nakiti trop napesi yo 10 10 dollars 10 dollars wana zwa ngai bipesa nga 2000 francs lokola eza ebele naoki kosala yango makambo boye comparaison mwa boyoka tia nga cop boyoka tia nga cop. Je donne malango cha je donne malango cha vraiment toi nayebi te. Elongi ya Jesus. Soki totelemisi ba changi awa otuni ye 2000 na 10 Nini eza ebele? Changi ekwe kumemba oyebi biso 10 eza ebele yo sikoyo okamwisa nga napesa yo 2000. Tala ekesala Changi Igwe Kulumbimbi soni ekosala ye soni na makambo oloba ata Jeremie Kaniki motema Natacha Odia so ayoki mambo ozoloba c'est pitoyable c'est pitoyable c'est putain pesa ngai 2000 zwa 10 dollars nakobakisela yo olingi obetisa nga mabaku oyoka tie nga ba rendez-vous na nango Pesa nga 2000 francs, yo tika na 10 dollars. Oyo tokendaki coop, na biso tika na 10 dollars, pesa nga 2000 francs, nakende. Nakobakisela yo sima. Ozoyoka te MP4. Tu veux ma tête ou comment? Ah! Elonga Jésus. Tala, bon, pour na faire comprendre bien, hein? otikala na yodo te otindi tondo tindi te 10 dollars eza wana de na 2000 mais il faut osala signature signature O signe vraiment que okozwa 2000 na yo. So olingi ya ba 1000 fois 1000 fois ozwi, so olingi ya ba 500 500 be ba 50 50. Yo na moni mbongo ka yo. Yo na moni oza na posa coalition. Yo na posa coalition. Ça va? Tokende signer na ndimi ye. Nakende ko signer mpo nazwa 2000 francs na nga nasala ba faire. Na ndimi ye. Tokei, tokei to signer kasi. Obi komona boye na omona vraiment pauvreté ya monene eza ya kati na yo. Wana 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 ofinga nga. Obima vraiment ba français baloba donc trop turbolent. Oza trop turbolent vraiment. Tala tala nde eza. Je donne malango. Yo mama pauvreté nde moto ayekanga. Je donne malango. Toke kaka toke. Je donne malango champ. Toke. Toke. Keba. Na biso tokei. Olinga te. Yo moto abene tata tata. Tokei. Obeti ba ndwekele. Oza liboma. Na ba cinquantenaire. Obisaka na eleka. Oza liboma tokei kuna. Sikoyo oyo aye koluka yo awa, oyo aye awa soki azoloba soki nani, soki maîtrise hein? Kapezela pardon. Omoni nyonso oza na bakanda na yo epesaka yo air moko bilobaloba air moko soki osemaka mutu nini alukanga awa. Oya na jeu bien. Jenny. Wana jeu bien. Yango otindaki aye nanu hein, comme éclaireur aye koteste nga motema. Omoni ndenge ayebi soki nazalaki likolo, naza kaka likolo. Yo okoyebisa nga soki voyage okendaka na Lufu to na Angola, okendaka nde okota libala nde otikaka nga awa to okendaka koluka nini? Po ma mère Meli akendaka Lufu ayaka na ba ketch. Grand père yo yokamwisa nga eh. Ti ozotia makelele ozotia makelele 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 nzoka nde ya garçon wana eh. Ale camarade na grand père komisamba na yo te komiboma na yo te komikata te yaya kosisa no Kopesa nga nto nayo kwabulo nayo kwabulo mbata awa. Tango azoya awa azoloba kende yo kota na libala na yo okima ye na biloko azoloba n'importe quoi bato lopangu oyo oyo nga nayebi ba batie matoyi bayoka mpo bazwa ndenge kofinga nga. Après ozoloba kende aza camarade. Yango salaka bato bato lopangu bayoka yo moto olobaka malembe te grand pays. Nga natelemi yo otelemi na bivanda. Tilis. Banda. Oh, kasi na mono oza tension mabe. Na bisima omeka ndenge oza na okota na ndako te. Mupepe oye na yango tobaluka tozonga epa mobali wana. Pepe nini na ye na? Pepe nini? Na bi tozonga kuna. Tozonga kuna nakende kotuna lokola olobi oyebi ye te. Mais oyebi ye bovivaka boya mwasi na mobali te. Okende kolakisa ngai devant ye ayo nayoka ye. Na changer na bilamba. Oyo changer bilamba ya? Ben oui, il faut changer bilamba. Mais bon, otangisa nga na ba talons yo. Donc ndenge oza wana lokola oza kaka talaka sika owuti yango ozo lingo dégage na mupepe. Mupepe nini? Mupepe nini? Mupepe libanda. Te biloba loba gampe. Nga moko na bi toute façon nga yo okende nga te nga moko oke kolobela ye. Nake kofinga ye na ba sentiment na zoba. Oya nake kolobela ye. Okay yo moko. Eh, nake nga moko nake na na. Tokende yo liboso nga na sima. Ebongo tokokoma kuna soki garçon alobi bien te moko oza na cimetière. Moko akozala na prison. Kende ko changer bilamba. Nali ba problème te Alexandre yo longa poste ngali. Kende ko changer bilamba na koyeba yo tango okolinga osukola. Nde sika tokobebana na mpo moto akosukola lelo aza te. Po fo bilembo eyebana libanda olalaki. Mwasi ya ndenge nini? Hein? Mwasi azobima na temps confirmant. Olingo omemela nga nini na kati ya ndako? Napesi yo raison, bapekisi 1 mètre, 1 mètre, 1 mètre. Nga nazo supporter, mais yo libanda ozotika 1 mètre. On va voir. La verdure. Naomona esimba te, nayebisaki place oyo ekita na mwasi eboye. Openya yango bien te. Mama. Sala. Ah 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 ah. Oyo nyonso ka confinement. Mbeli naza na nga ata na Bakongo na mission de service. Nayebaki ka suka suka ka osukisa nga na confinement, nayebaki. Mais yango nde ezali te. Abuba ki koto oyo esala neti kokita koto oka ndenge eza mais koto oyo nde. Ça va, ça va na abongisa. Ah, bebe na ngai. Soki nasali te nani akosala? Ah parce que nde tofandi boza na cash nini? Eh. Makambo cash nini? Toi na ndako toi biso mibale ti. Balobaki un mètre papa. Hmm, yo yo luka makambo. Eh, cash ne cash ne mais un mètre osalela yango te mais faut tosa pe un mètre. Kasi na un mètre yango ezala pe ti na mbetu ti. Oya kokangama na ngai ti. Ah. Eh.